Papa Albert Ndele azalaki baoba munene na République démocratique du Congo. Toskomi lokola bana betike mais entre temps pona ngai na yebi ke yoza papa la ngai. Yoza papa la ngai kotika ngai te. Obo ngai te. Maman na yebi ke monsieur za makasi. Mais bato balanda biso ba kama ba mais moto akufa quand même moto munene mais ndenge ni bino famille bokoza nga makoki pour que bosalisa matanga ko yamba bato nyonso oyo bako landa bino na matanga wana. Tangu papa na bango a kepoto mayele bani ko bunga ye bango pe ba profiter pona ko teka na bango ko sala nyonso biso famille eloko ezate. Batali o ezali vanité de vanité mais sans qu'on rendre compte il y a ko pesa no valeur au dernier hommage na papa na bango lokola kufaki le 1er avril donc balingi bamema obsèque na ye lokola poisson d'avril basa na bato nyonso pe na famille ba reconnaître famille te ba bafouer coutume Congo na ebité so bangama memango coutume ngala. Op multiservice ezali agence oyo memeli bino elikia tope espoir na domaine etali voyage pe impression. Toyebi que l'agence de voyage ezali mingi na kati ya ville ya Kinshasa kasi Op multiservice ezali désormais partenaire ya MK Yokani télévision ayeli bino makambo ya sika to pe biloko ya sika. Nayebi ke lelo na Congo bameli bato bambongo baleli na bandenge ebele oyo napesa kimbongo na ngai kutu d'ailleurs depuis mutango numéro l'écran ezali na agence oyo ezali sur pona ba voyage na bino pona voyage pona tourisme pona visa de travail pona visa d'études tokotinda mwana na wana esika ya kitoko oyo koyeba ko regretter ata mokolo moko te pona visa d'études ya États-Unis vous avez la possibilité de repérer na Canada pe na Europe mobile yo ye kaka oyebisi biso ko olingi kotanga nini wapi oyebi biso ba document tokosenga yo topesi yo visa na yo na en bonne et due forme kitoko pe malamu mingi donc omitungisa te mama lala na kimia tango pesi mbongo na yo na bateau ya sérieux zwa ya solo kuse na yo pe lala pongi na yo ya ba bébé parce que résultat ezali ya malamu ezali kopesa ma possibilité na Op multiservice ezali toujours pour na visa de travail na bamboka lokola Allemagne, Israël, Canada et puis États-Unis pour na on ezali na besoin mais pour na tourisme to komema yo esika nyonso lingi pe po yeba ko komisa yo kozala na yo elongo yeba koyeba kozala dessus te na Op ba surprise ya kitoko ezali soko oyinde to kobetela yo ya solo lisolo yango ndenge ni koyeba kosalama talaka ndenga na lati ozinga bien comprendre on est allé car moi essaye parce que au fur et à mesure au monde a rappeler côté les maya pembeni il y a agence oyo et il y a chaîne nabino et yokani télévision bokozala jamais dessus voyez ba tozali na capacité à refaire sa bino ba impression na ba fiche nabino ya ba format A4 na A3 tozali pe na ba bâche tozali ko sala ba banderole ezali wana ba casquette de bomoninga na yebi kolata sikoyo ba t-shirt ezali ba carte de visite ezali ba mikondi ya mboka ba autorité yo nyonso na entreprise na yo ezali koyeba ko fleurir to ezali bien assis to pesa yo ba conception kitoko ya ba carte pona ba oba kolinga ba yeba ya solo ko benga biso bo mitungisa te numéro yango nazali ko pesa bino ezali plus 243 81 19 28 891 na bandele plus 243 81 19 28 891 esika wapi soko bengi kozwa biso tokoyeba kopesa ba service nyonso ezali nango besoin mpona voyage to mpe mpona impression ezali kosenga ngai adresse na yebisi bino adresse na biso ezali na avenue Tabora numéro 52 na Kintambo magasin na croisement Kasavubu et Tabora na quartier Salongo référence boyebi bureau ya Sonas ezala na Kitambo juste en face ya Camp Luano esika ezali pembeni ya mosquée ya ba musulmans ezali wana mosika te na Camp Babylone donc soko komi wana otuni adresse ya agence oyo ya kitoko pe ya Elikia ezali Op multiservice donc biso na Op multiservice Elikia ezali kaka mwana nzambe komisa Elikia te yaka pona voyage na yo ezali kozela yo. esengo ezali yanga ya koyeba ke boza ebele mpona kolanda émission na bino bolingaka mingi totonga elongo boyebi très bien que tant toyaka nde na makambo oyo esengelaka kotrouver basolution comme d'habitude tomesana kobima liboso na bino mpona kopesa bino basango et lelo plateau na biso eza un peu différent par rapport ya plateau na biso habituel c'est parce que toza na famille Ndele oyo ezali bongo famille ya Albert Ndele premier gouverneur, il y a premier gouverneur, il y a Banque centrale du Congo. Bobi très bien qu'il y a Koufaki, Atika Gibiso, ça fait un moment, mais maintenant on a
c'est comme si makambo ezotambola bien te. La raison pour laquelle tokiti na famille pona koyeba likambo nini ezoleka autour ya loi ya premier gouverneur ya banque centrale na biso. Toza na famille bomoni naza entouré na bandeko o bazali bongo ba de père et de mère ndenge na ba terme ezo ma mikolo donc bandeko biologique ya papa Albert Ndele o atikaki biso et to meko sona bango toyeba likambo nini ezali koleka na kati ya famille. Maman za pembe na ngai yende akozwa maloba na compte ya famille pour que ameka pesa biso ba explication toyeba vraiment likambo ngo za nini. Mbote maman, mbote papa na ngai. Toza a na famille ya papa na biso Albert Ndele o atikaki biso bobengi biso to solana bino likambo nini ezoleka a na kati ya famille toyebi ke bozana matanga. Ya liboso papa na pesi bino merci na kombo ya Yesu Masia. Mais problème ezali awa toza ya kobwakama. Mais na pesi président na biso Félix Chilombo na pesi yo merci na maso yo o reconnaître pona kosala musala ya papa na yo camarade ya papa na yo yango na tondi nzambe na pesi yo merci. Papa na yo alingaki kobwaka malokola matiti babwaki na fulu nyonso tu wana yango na monaki ke na ya epai na yo po yo okatela ngai likambo oyo. Toza famille munene mais bana na basi balingi ko reconnaître biso te. Balingi kutu basala secret pe olinga koyeba ngo te. Balingi pa bakende kokunda ye bisika oyo bango balingi. Yango tangu biso famille toye koyeba yango. Na date ya kufaki ndenge nazali awa papa na yebi yango te. Soki pe eloko oyo ngai na ye koyebisa epai bapanzisa ngo te. Meta mususu pe papa olinga koyeba note ke papa na yo akufi. Ok maman, ok na yo malembe pour voilà na biso ba mena to comprendre biso bien. Papa Albert Ndele azali susté atiki biso. Bino famille bozo se réunir wapi matanga yo salma wapi pour que boko la papa na biso atika biso. Bon biso famille totala ki boye potomoni matanga ekozala epai ya bakumu. Kumu ezali wapi na Victoire Mabaka na Victoire Éthiopie ka 22 yango no moni toyebi epai biso tokimeli papa epai ya bato bazalaki responsable na ye Albert yango no moni bango to sangani balobi ke matanga ifo ezali pa na bango po bango bazali Albert aza mwana na bango yango biso pe totosi toyela makolo na bango tolobi matanga il faut ezala na Victoire Éthiopie 22 yango tokoma ke pai na bango pe tokomi tolobi tokutana pe na bana balobi bayebi biso te yango papa batu bauti boma batu bauti mwanda batu bauti na ide mateba papa tokolesa bango ndenge nini tozana eloko moko te na maboko toskomi lokola bana betike mais entre temps pona ngai nayebi ke yoza papa na ngai kotika ngai te obwa ngai te maman nayebi ke émotion za makasi bakonzi balanda biso ko problème na kati bota eza nini parce que on dit que matanga il fallait salima awa mais matanga zo salima awa te et salima aya problème c'est quoi eza vraiment nini o bozo ela na famille tozo wela na famille po toye epai libota oyo ekamataka biso charge soki problème ya libango nde batu bakozwa charge na biso ezala na classe na ye bango batu basalaki nyonso mais bana baboyi baniye ba papa wana baniye biso yango moni papa toza kolela mai na misu boye papa eza pasi toye pai na yo papa mokonzi na mboka zwa biso en charge yo zwa makamu na biso salisa biso bongo bapaya wana tokolesa bango na nini matanga tokosala na nini eloko eza te papa na confiance pas
mambozo les la famille zake boza na matanga to ça na matanga là ndenge mambozo kende la bino bo sepela na ngote to sepela na ngote parce que bozo senga ba konza l'état nini par rapport à ndenge mambozo kende to sengi na ba konza ya l'état basunga biso to fandisa bato po quand même bato wana bakoya tike zate kolia na bango ezate eloko moko oyo biso to sali ezate po makoki eza na ngote mais bato balanda biso ba kama ba mais moto akufa quand même mutu munene mais ndenge ni bino famille boko zanga makoki pour que bossa sa matanga oyo ya bato nyonso oyo bako landa bino na matanga wana qu'est-ce qui se passe au juste côté mazala non clair côté wana bon côté wana papa soki eza bongo bana na basi bakanga na bango nyonso pona nini tangu papa na bango akepoto mayele bani kobunga ye bango pe ba profiter pona koteka na bango kosala nyonso biso famille eloko ezate. Ok, tozana bandeko baza mo ebele mama za ye moko te to pesa pe bandeko muso maloba ok ba meka mpe ko expliquer biso problème mango na mozindo penza po bato bala na biso ba ko comprendre mama mbote papa. Ok, yo ko bakisani na oyo ndeko auto loba par rapport à situation bozana awa bon mono ke tu na ikongo l'état ça mo meka to na boma mais ku saka sam na lufa yayi vraiment misala mnu kiadi maintenant me pesa merci mingi na fumu ya beto ya bwala mutima na mebaka responsabilité ya kuzika fumu nandi bika nzambi bwela ndi bilumbu beto mamu faso ya metuba ya ukaka beto na kiadi bana melosa beto beto ke na kimave moyen ke ba bino pona ni bana na samu na mbongo boza quand même ba parents na bango ba boka bino pona ni ba melosa beto samu bao ba héritier beto na funu ya mbongo ba ouvert bima ba ouvert mais bazo na losa beto ve ba melosa beto bazaba beto ve ya una beto metine na nange fumu bwala geta la beto solution na mama Denise mama na bana so la beto solution ya ukaka merci. Ok, merci maman pas na sima awa maman est-ce que matanga bana basali sera matanga sont ba parents na bango bazala to ndenge nini ba coutume bango changer niet merci pour na micro bo pesinga pour na ko loba pour na famille pour na ko loba pour na famille et kamwisa kinga epesa kinga pasi na motema ndenge bana oya biso moko bazali ba mama epa na ngai parce que nga naza lokola koko ya ndele ya liboso ya mwasi na mona koko na nga zokunda lokola simple individu et ça nga passe na motema modèle bazo memela ye lokola kufaki le 1er avril donc ba lingi ba mema obsèque na ye lokola poisson d'avril ba ça na bato nyonso pe na famille ba reconnaître famille te ba bafouer coutume Congo na ebité so ba ngama memango coutume ngala. Or que nous sommes les Congo, celui-là qui est décédé c'est un chef coutumier azali mwana ya azali descendant ya roi. Donc faut même na ba norme sengeli o ba ko kunda o azali coutumier mais nyonso wana bango batiango à côté balingi ba mema biso boma to yebite ba mbale biso to ça embarqué na sous ordre na bango ça ne se fait pas, ça ne se fait jamais et ça la makesika mon côté bana bakoza sima ba papa bango nde bakoya ko tuna to sala ndenge nini ba papa balakisa bango basala ka boy bazongisa ka boy bango bazali bangala te bazali ba Congo to kota ki na famille wana ya bangala na fenêtre te to kotaka na porte il faut bazala na sima na biso parce que to kotaka officiellement bango ba reconnaître biloko ana nyoso te po batali ba bien mokili batali o ezali vanité de vanité mais sans ko rendre compte ya ko pesa no valeur au ba dernier hommage na papa na bango oyo asali bango bazala oyo bazali bakoki ko nier bongo te ko kitisa na mabele te bazoe lokola papier lokola une chose moko inutile ba chosifier et sali biso ba Congo pasi biso bana pasi ba koko pasi bandeko na e pasi yango wana tozo passer message na chef de l'État Antoine Tshisekedi Tshilombo to pesio merci na oyo sali pe okene likambo kino suka nandengo ko latia ba médaille nandengo ko pesa ba honneur na ye nandengo ko
ça la monument na ye. En tout cas mokako soit to pesi opena ba merci bele biso famille o biso to sengi na suka to fani matanga ni café ni lipa ni nini batu bazolanda biso ezali soni pe pasi o famille nini ya gouverneur ancien gouverneur de la banque Ndela Albero a pesi honneur na Congo asali musala na Congo ndenge sengeli ati asali sans tache sans défaut atiki banque intacte or diamant mbongo nyoso réserve et tikalaki mais ba reconnaître yete na propre bana na ye o esali biso pasi yango wana. En tout cas to pesi merci chef de l'état, en tout cas mokako soit umela na ngwende na yo. Merci. OK, merci beaucoup. Tozo kende vraiment na suka na monsieur tozo bande ko mibal pe baza aba meka pe koloba par rapport ya les cam ozo les que la biso awa ay aba to ka tata montage s'il vous plaît. Papa, il y a quelque chose, papa. Bon. C'est bon. Tous appels à papa Awa, Toyo Kapeyo, par rapport à la situation besoin dans la famille Awa, Moutou Makasi wana bana bazotia, Ezo Utawapi. Nana za simana bango. D'abord, merci mingi ndeko journaliste na mutuna yo tuni ngai. D'abord ngai nazoko lobawa naza vraiment na famille directe te mais nazali président ya baressortissant ya secteur ya Bomambungu ezali secteur moko na kati ya territoire ya Mwanda oyo ezosangisa biso bakongo ya boma babenga no bamboma bandeko oyo bakolo mboka ya boma. Donc ngai naza lokola président ya association na biso ya baressortissant. Alors esali ngai penza pasi mingi oyebi mowe soki akufi bakundaka ye na matata te yango na omoni bakomaka repose en paix. Repose en paix wana sali mutu fo apema na kimia. Omona déjà bakunda mutu bato baza kobunda le bakunda ye na force. Et ça la makate il faut boyoka nyezala. Alors papa Albert Ndele azalaki baoba munene na République démocratique du Congo mais azali lisusu baba munene epa ye abotamaki e yangwana ye moko asengaki pe akende kokunda mawapi kuna président de la République to remercier mingi na sagesse ya asali ya ko reconnaître ba mérite na ye que a décoré ye comme héros national. Héros national ezali distinction oyo honorifique leki likolo ya ba distinction nyonso oyo eza na mboka na biso. Ata ye aza président de la République na yebi kaza très sage asatachaka pe na coutume. Ata azali président de la République soki likambo ekwei na niveau ya famille na bango ye te moto akotelema liboso. Je dis bien ye azali président de la République akotosa ba mikolo bongo bango bana bango bazali banani bote batosa ba mikolo te esengeli baya epa ya baboti bayoka bango bazala lokola na sima baboti bakozala nde liboso yana tunaki mutu makasi wana ezouta bango wapi mutu makasi wana ezouta bango toyebi te soki eza na français acculturation toyebi te mais même soki eza acculturation eza berere baza kosala parce que même Jésus Christ Jésus abotamaki te na bayuda te mais atosaki coutume na bango soki otali religion catholique bamakamusu basalaka eza basé sur la coutume juive. Vous comprenez? Bongo bango ezali kozanga koyeba ou bien ezali eloko nini famille balobi bazali prêt ya konégocier. Heureusement aussi directeur à cabinet ya komaki na lettre na je pense 1016/04 il y a 20 avril 2023 ba suspendre programme wana basengi na kati ya paragraphe moko te ba harmoniser na famille mendeko na ngai soki balobi ba harmoniser na famille eza banani bino moko bana na bana yango ko harmoniser avec la famille eza ba tata ba maman mais justement oui justement bango baza bankolo tata wana te
tata muto aboti bango tata pesa ina bande tata zana bande konaye et tango yazo kene même na boma kuna akuta banani famille na yete donc tango balobi famille ce n'est pas les enfants o bana biso bana nde famille yango wana ezali yango te kolo tata na bango ezali nde ba oyo zali komona oyo bango de bakolo tata bango zana baloba ya kopesa mwana foazonga kasima c'est ça un peu moi sagesse yango wana mais toyebi te bana mikolo yo ata kutukoye kolango meza yango te je regrette bazonga sima baya batata na bango bakoyamba bango po boyokani ezana tokanisi bakonzi pe bazoyoka biso tozali koloba bakonzi baza sage mais je pense d'abord na président de la République aluka moyen à intervenir pour kimia kozonga tokunda vraiment na malembe. OK, merci beaucoup. Je pense bakonzi mboka baola na biso bayoki mambolobi na mukuse poto sukisa lobasuka eza nini na bakonzi nyonso baola na biso par rapport ya dossier na bino. Bon, na mukuse biso za kozelaka bango bente parce que bana bazo ko s'entêter. Mo konzi face à s'imposer non? Après ça une injonction que ceux qui ba yo qualité moyen pe bakunda ye malamu ezalité ba s'imposer. Ba yebisa bango baya. Tozo ko yamba bango baza ko yamba bango na ndenge malamu. Baza bana mutu nyonso abungaka baya. OK, merci beaucoup Nabande Koubala Nabiso de partout à travers le monde. C'était le vôtre, les cardinals, ces meetings. Pour comprendre que tous la famille délai, bazan a problème. Premier c'est que ndeko na bango kufaki, mais bango na bana bango bazo kanate, bana bakangi matanga et bien plutôt bani ko associer parents na bango te na likambeta libongo organisation ya Borseko. Voilà pourquoi batomboli mongongo pour nous resenga na bakonzi mboka ba s'impliquer ba kota likambo de sorte que bango batata na bana basangana basala organisation moko et y compris na gouvernement de sorte que ba honorer papa na biso Albert Ndele o azaki bongo gouverneur ya Yambo ya Banque centrale du Congo parce que ndenge balobaka bakunda kebembe na matata te na koswana te et sengel batos ba fan autour d'une table ba trouver solution bo kanye kota enfin que papa na biso a l'intérêt et puis à recevoir bon hommage na par rapport ya rend naie par rapport ya oyo asalaki comme travail na mboka na biso Congo soki boko se pena na mission oyo to bola na biso soki ya lobezali ba numéro na biso ezali wana bobenga enfin que maloba na bino to lisungi na bino et comme la famille oyo bazali nango besoin to kutani malasima soki ya loba lisusu ozala to ozonga lisusu na famille pour na kozwa suite par rapport ya dossier oyo to koti ya papa na biso Albert Ndele oyo asengeli kozwa ba honneur na ye par rapport ya mosala sala na mboka na biso Congo et restez nous toujours fidèles à la prochaine. Bye bye.